Bonjour, bonjour Babi, c'est toujours moi la princesse d'or. Mwasi ya molayi, asukaka na molayi, babongisa ye. Asalanga bien, mwa taille mwa bien, donc apesanga molayi, apesanga bomongo ekoka. C'est toujours moi la princesse d'or, donc votre humble serviteur. Donc nazalaka wana pona service na bino, ba abonné na biso bolela site na biso la prince, bolela site na biso Lolango TV. Yango lelo la princesse d'or aye lisusu kobetela bino kaka masolo ya kitoko bozwaka na site oyo. Mama na ngai, babi masolo yango nulle part ailleurs. Ka a na Lolango TV nde bozwa bilengi oyo bomesana kozwa awa. Boluka yango epai te. So boli bomona ba fille lokola nga mwasi ya molayi Nzambe asala na categorie moko. Donc nayebi ke bomona nga kaka toujours ya kovanda mais nayebi ke semaine tobanda na osala bino surprise na osala émission otelema. Bomona pena ke Nzambe asala nga molayi asala nga bien la princesse d'or. Donc otala nga nulle part ailleurs. So olingi otala nga, c'est faut otala nga kaka na Lolango TV. Babi la princesse d'or lokola azalaka toujours wana mpona kopesa bino ba sentiment, mpona koyebisa, mpona kobeta bino kaka masolo ya kosibana. Donc kosiba oyo ya sentiment wana ya goût wana. Eh, masolo yango bozwa nulle part ailleurs. Bozwa kaka awa na site oyo kaka na obandela na oloba. Ka awa na Lolango TV nde bozwa ba bilengi yango eleki ba bilengi nyonso. Babi lelo la princesse d'or nayelobelaka mamba osibana te. Nayelobela sikoyo lelo koma kosepelisa mwasi na yo kaka na caresse to mwasi ndenge okoki kosepelisa mobali na yo kaka na caresse ya pamba. Donc bosali kaka caresse na papa, papa verse. Donc nayelakisa o basala yango ndenge nini posala ke donc papa kotini likata na libolo te mais osimbi kaka papa na ndenge esengeli mpena papa akoki ko résister te donc esengi kaka fa éjaculer. Hein, mai yana mpe abwaki elongo na monoko oyoka goût e makidi ebimisaka ezala na goût ya kitoko eh? Eyaka na sentiment moko eloko wana. Yango lelo nga la princesse d'or naye kolakisa yo ndenge okoki kosalela yango, naye lakisa ba mama ba papa ndenge okoki kosala. Donc na banda na ba papa mama ndenge okoki kosala, osimbi no kaka papa, papa akoti na likata na libolo no te mais papa verse. Donc papa pena verse, papa abwaki mai, abwaki elongo sikoyo na kati ya monoko. Sentiment ezala na makidi. Eh Nzambe na ngai. Eh mama. Liboso na eloko liboso na obanda. Avant na bobanda caresse wana, fo mwasi okoti douche, papa akoti douche. Bosokoli pena donc mai ekoti na nzoto, bokomi pena propre nde ezalaka kaka. Donc yo sokoli, papa sokoli, donc bokomi propre tant toye. Baba ko donc musala na kosiba na ekipa ya place te. Ezalaka kaka na chambre te, ata na salon. To ata pe kaka na douche okolanda papa ka caresse abi eleki kuna pa verser. Mingi mingi ata na salon. Donc ekipa nango esika te. Po de eza na eloko wana eponaka te ekipa esika te. Tango bouti osokola sikoyo bosi osokola boye, bovandi, mama banda osimba papa. Banda pena osimba papa ya bien wana, bandi osimba papa, osimba papa na matoyi, ozwi misapi no okotisa na matoyi ya papa. Tango okotisa misapi no na matoyi ya papa, kuna ozo embrasser papa. Hein? Ozo embrasser papa donc pena ko ozo s'embrasser ya bien wana kitoko. Tango bolia na mbanga, kuna ka misapi esalaka mosala na matoyi ya papa. Sokola papa matoyi na misapi. Ozo simba papa, osimba papa na nzoto, bozo s'embrasser. Zwa lulemu na yo. Banda okota na litoyi ya papa. Lembola litoyi ya papa. Donc bandi olembola un par un. Kaka matoyi ezala mibale. Bandi na moko moko. Olemboli litoyi ya koto oyo. Olembola pena litoyi ya papa. Tango olembola litoyi ya papa, kotika osimba papa te. Simba papa na nzoto. Simba papa na mito ya mabele na kuna olembola papa litoyi. Osimba mito ya mabele wana pena ya papa, mwa mito wana mikie wana. Osimba ngo pena bien na sentiment nyonso. Kuna olembolaka litoyi ya papa. Tango olemboli litoyi ya papa, oye kote olemboli su litoyi ya papa, sokola papa matoyi bien na lulemu kaka. Tango osala bongo, kotika pe osimba papa te, maboko esala mosala nango, monoko esala mosala nango, soki pe maboko fo esalaka. Po nyonso mibale fo ezalaka en marche. Tango maboko esala mosala, monoko esala mosala, makolo pe esala mosala. Ozokwanza papa na sa likolo, eh? Ozwi linzaka na likolo, obandi okwanza papa na sa likolo, ezala na sentiment. Okwanza papa na sa likolo kuna, ozosimba ye mito mabele, eh? Olembola litoi, olemboli litoi ya papa, osimbasimba papa na nzoto, okwanze kuna na sa likolo, okwanza ye na lisapa likolo, ozondi kokwanza, ozwi misapi na okwanza kwanza sa makolo ya papa, obandi kokwanza kuna, ozosimba papa lolemo mpe kaka kuna, esala mosala na yo na matoi. Ntango ocaresser papa na matoi, kita na kingo ya papa, banda mpena kolembola nde kingo ya papa. Lembola kingo ya papa, mpo nga mobali na nga na oyoki ekele te. Mobali oyo nga tozala nde so tokosi daya douche, tosokoli, tokomi daya propre, na oyoki ekele te, na olembole partout, eh? Obandi kolembola mpena papa, olemboli matoi ya papa, osisi olembola matoi ya papa, banda olembola kingo ya papa, eh? Ozwi lolembo no, donc osango kaka sango mpena na ndenge kitoko, mpo wana ekóma likambo ya video. Nga na oloba yo sikoyo nde video elakisa. Ntango olembola kingo ya papa, lembola mpe ya papa, yoka sentiment kuna. Olembola kingo ya papa, maboko mpe etika mosala te. Maboko esala mosala nango, makolo esala mosala nango, monoko mpe esala mosala nango, eh? Ntango olembola kingo ya papa, ozosimba kaka mito mabele ya papa, ozokwanza na sa likolo ya papa, olemboli papa na kingo, olemboli ye. Ntango osisa olembola papa na kingo, zonga su na monoko, bobanda su kos'embrasser. Bozos'embrasser, donc bozolia na mbanga pene ya sentiment na ya kitoko. Ntango bolia na mbanga kuna, ozosimba maboko mpe ezongeli su mosala nango, ozosalaka mosala, maboko etika mosala te. Olia mbango, ozosimba papa, simba papa partout, eh? Osimbi papa, ozosimba papa. Ntango bosisi olia na mbanga, eya kita na mito mabele ya papa, bandi omela mito mabele ya papa. Mela yango na tendresse, komela te mpo papa ayoka mpasi, mela mpo opesa papa sentiment. Kote omela moko, kote osimba moko, mpo tobandaka mingi na oyo. Ntango bandi omela oyo awa, osimba, ozofina yango kaka mwa malembe malembe kuna, ozomela, kotika kokwanza papa na sa likolo te. Ntango osala bon, kwanzaka sa makolo ya papa, ozofina mpena mokie mokie na tendresse, donc ozobalancer yango, ozobalola mpena motu wana mpena, ozobalola yango mpena malembe malembe kuna, omela libele moko papa. Ntango omela bongo, omeli, omeli, ntango so omela koto, zwa libele ya papa koto, banda omela, ozongi koto, ozosimba, ozosimba moko, ozosimba papa na nzoto, ozosimba moto ya libele kuna, ozomela libele ya papa, okwanza papa na sa likolo. Ntango okwanza papa na sa makolo, ozomela mpena mito mabele ya papa, melango, melango na tendance, pesa papa sentiment. Ere mozuka lolemo moko otie likolo, balusi balusi lolemo moko likolo ya moto ya libele ya papa. Ere moko obendi yango, eh? Obendi yango mpena mwa moke wana na tendresse nyonso kuna, ozosala bongo, ozosimbaka mpe papa na nzoto. Motive papa, papa mpe ntango mama osala bongo, yo mpe simbaka mama, profitaka, osimbaka ye kaka, omotivaka ye mpena, asala yango ya bien wana, eh? Ntango ozosimba papa, simba nde papa. Ntango ozosimba ye kuna, omeli mabele. Ntango osisi omela mabele, yaka na nsima mokongo ya papa. Oye na nsima mokongo ya papa, papa balisi mokongo, banda osala papa nzela mokongo. Osali mpena nzela mokongo wana kuta ezalaka nango na ebandeli. Obandi kosala nzela mokongo bien, osali massage ya kitoko, alozwi monoko na kitisa na kota se wana ya mokongo ya papa, kota se etika nzela lisoko ebandaka, okoma na nzela lisoko, tika mwana katikati wana, banda ofiba place wana, osala massage, ozofiba place wana, donc ozosimba mpena papa. Ntango osali bongo, osimbi papa bongo, ozongi kota liboso. Ntango oye kota liboso, ozomela mabele. Ntango omeli mabele, omeli mabele ya papa, ozosimba papa na nzoto. Ntango osisi omela mabele, kita na motolo, zwa lolemo na yo, banda okotisa na motolo ya papa, banda olembola nde motolo ya papa, eh? Lembola yango mpena, donc lembola yango mpena papa yoka sentiment. Kopesa papa pasi te. Nazobandela na oloba, kolinga te papa yoka pasi. Donc linga mpena papa nde azwa mpena sentiment oyo ke oyo ezaki. Ntango okita, ntango osala na baparties mosusu wana, papa akoka ta verse. Donc ntango olembola mpe lito ya papa, olembola motolo ya papa, eh? Obandi olembola mpena, ozwi lolemo na yo, kota na motola papa, banda olembola, olemboli motola papa, olemboli. Ntango olembola motola yango, ozwi lolemo na omatisi na katikati ya olemboli, okiti, ozongi na motolo, banda mpe kolembola yango mpena. Donc sala yango mpena ko na ndenge wana bien, osala yango na tendresse. Ntango olembola ye bongo, Kotika osimba papa te. Kuna olembola motolo kote ozosimba mito mabe na papa kandi nalobaki. Ozosimba yango ozobalanse yango na ndenge mwa bien. Olemboli motola papa to ozolembola motola papa banda okita. Obandi okita sikoyo ntango okiti esika makambo elalaka. To ngai ayoka mobali na akela te soki tosukoli ye. Po mobali na akomi propre ngai akomi propre. So esengi ke tokota na douche biso mibale ngai mona nika ye. Ntango nalemboli motola mobali na ngai. Yaya, se bitamba papa mpe so olemboli yango ezala nécessaire. Mpo so osokoli mpena oniki nde papa bien mpe papa akomi propre. Mpo dala tosokoli tokomi propre. So ata lolemo na yo banda ofiba misapi ya papa ya makolo. Ofibi mpena misapi ya papa makolo bien. Ofibi yango moko par moko ozofiba misapi ya makolo ya papa. Ntango ozofiba misapi ya makolo ozosimba mpe kaka maboko ozosimba kuna ozofiba misapi ya makolo. Ofibi misapi ya makolo ya papa ofibi ofibi. Kita na sa kitambo banda olembola. Donc na se ya makolo ya papa obandi olembola. Lembola mpena se ya makolo ya papa. Olembolisa makolo kiti ozofiba misapi ya makolo moko moko. Fiba yango na tendresse. Donc sala yango mpena lokola spare. Obandi ofiba kaka misapi ya makolo ya papa. Ozofiba yango kaka moko moko. Ofibi misapi ya makolo ya papa. Ntango ofibi misapi ya makolo ya papa kuna olembolisa kitamba papa. Ntango osisi bongo yaka nde esika makambo elalaka. Oye na likata mobali na yo. Ntango okomi na likata mobali na yo, banda osise likata mobali na yo. Mobali aza ya yo. Nga mobali na nga na oyoki ekele te. Na osala mpena mpo mobali na nga asepela akoma. Nayoka mobali na nga kele te. Esusu tokoti na douche nga mona niki mobali na nga. Eh? Obandi kosise likata papa. Kuna ozosise. Obandi osimba mabindi ya papa, obandi obalanse yango. Osimba yango na maboko, simba malembe. Kopesa papa pasi te. Pesa nde papa sentiment koka osupporter ta verse. Po ntango deja olemboli kaka misapa makolo ya papa, papa akoka su kosupporter te. Papa okoma. De ntango olemboli kaka baparti nyonso nga nayebisi yo, akoma kosupporter te. Ntango okita na likata, olembola likata kuna ofiba mabindi. Donc osimba mabindi, osise likata, osise likata. Ntango osise likata mobali no, ere mokiti na mabindi. Ozwi de mbuma no okoti na monoko, balance yango na monoko, ofibi yango na monoko. Balance yango mpenza na kati ya monoko. Ofibi yango, balance yango, ozongi na likata. Ozosise likata papa. Ntango osise likata papa, omona chapeau wana ezala likolo wana, chapeau eza kaka lokola ba marque ya oye na chapeau wana obandi kofiba. Ntango ofiba na chapeau wana eza lolemo na yo a na katikati ezala mwa lidusu moko ezalaka na ya mokie kota lolemo na kati na banda osala ndeti ozobinda eh? Obandi mpena kosise papa ya bien wana osala bon mpena ozwi lolemo a na katikati okoti ozosala lokola ozolembola papa akosupporte te overse. Ntango osala bongo ozosimbe kaka okoka te overse osise mpena likata papa ndenge esengeli. Papa akosupporte te esenga kaka donc averse. Ntango papa overse kokimisa monoko te, mela mai wana na kati ya monoko, mai wana ekota na kati ya monoko na ntango mobali ntango osise likata mobali na yo, ntango papa akomi na point koverse akokanga yo mpo sentiment akomi daya na sentiment koluka kanga yo, yo continue kaka kosise motive kaka osise kaka likata na ye. Ntango osise likata na ye bongo ozomotive ye, ntango omotive omona minute papa akoka su kosupporte te aoverse. Donc papa overse akoka su te kosupporte, esenga kaka verse. Ntango overse otika monoko mayani ekweli yo na kati ya monoko, ezala na goût nango. So na omeka yango te, meka yango oyoka goût ezalaka, ezalaka na goût nango ya bien. Hein? Hein? Bino pe ba papa ntango mama asali yo bongo yo verse akomisi yo na sentiment na yo, yo mpe luka okomisa mama, luka pene okomisa mama na sentiment nde mama akomisi yo. Donc nde yo obimisi mai ya mokongo, non fo mama mpe abimisa. Mama otikala nango te. Ntango mama asali yo bongo papa yo mpe en retour obandi osaka mama bongo. Donc obandaka kokarese mama pena, okarese mama, obandi osimba mama donc na nzoto osimba ye, simba ye na matoi, kotisa misapi na kati ya matoi, olemboli matoi ya mama. Lembola de matoi nyonso, a mwasi na yo. Kanda ayokaki yo kele te nde asalaki yo ba biloko wana. Se yo mpe koyoka ye kele te. Sala ye pena ya bien wana. Mama comprendre pe ke nde nasali papa boye, papa aza branché. Seke pe papa pe fosala ke mama comprendre ke eh, papa pe aza branché. Et a comprendre pena ke papa aza branché. Po mama ntango asalaki yo bongo comprendre eh mwasi na aza branché, aza connecté. Donc ana connexion moko eza kilo te. Seke yo mpe kozala kilo te. Luka mpe mama verse. Mpo ko verse ezalaka te ke mobali akotisaka likata na kati ya libolo après mwasi averse to mobali averse te. Soki bosali mpena caresse wa bien wana nauti olobe, papa akosupporte te averse. Yo mpe papa en retour obandi kaka kosimba mama, okotisa misapi na kati ya matoi ya mama, osimba mama na nzoto, osimbi olemboli mama matoi. En retour quand même makambo olemboli mpenza mama matoi. Ntango olemboli mama matoi, obandi osimba mabele ya mama. Biso basi tolingaka basimba biso mpenza na tendresse. Poso osimbi nga na tendresse, nga na koresiste te, akoresiste te. Simba ye mpena nde bien. Donc osimba ye, olembola matoi kote, ozosimba ye na mabele, ozofinaka bambuma wana malembe malembe, olemboli mama eh? Ntongo osise mama mpena bien wana, donc ofibi mabele ya mama. Ntongo ofibi mabele ya mama, olemboli mpe ka motola mama alikita moni ya lidesu wana ozala na kati, banda osise lidesu ya mama eh? Ntango osise mpena lidesu ya mama ya bien wana, osise lidesu ya mama, osise yango mpena, ntango mama ayoka sentiment. Kosala yango te mpo mama ayoka mpasi. Kandi mama apesaki yo mpasi te, yo mpe kopesa mama mpasi te. Simba nde mwasi no ayoka sentiment eh? Obandi kosise ye. Ntango osise ye na lidesu wana, na mbuma wana, osise ka lidesu wana bien. Ntango osise ye kuna, ozosimba ye ka na nzoto, mama mpe akosupporte te. Donc mama overse. Ntango mama overse, mama akimisa ye monoko te, amelaki ya yo. Yo mpe melama ya mama eh? Melama ya mama. Ntango mama ya mungu wana ebimaka, melango omona mpena mama overse akoka soki osupporte tala ye mpe akoti bango na bain. Bosaleli oyo moko ezalaki na sentiment koto papa verse overse na oka okoti no likatona na kati ya libolo te. Overse mwasi mpe aluki ne likata te kota mpe na kati ya libolo na ye po averse. Donc ntango osali ka caresse ya bien, mwasi overse akoresiste te. Donc aoverse. Ntango mama verse bongo, bosilisi bino mo bomona kaka likata ekoti nango na libolo te, me bozalaka na sentiment, esengo mpenza ekozala mpo mpenza bosali mpenza nde makambo ya bien. Omona mama ozala na sentiment, papa ozala na sentiment mpo bosali mpenza caresse ndenge ezalaka. Donc bosali mpenza caresse oyo esengeli ndenge ezalaka, bosali yango mpenza ya bien wana. Soki bosali caresse ya bien wana, kote oyo overse ye mpe overse. Soki bosali ka ndenge ayebisi bino, bomona kaka papa overse mama. So osali kaka papa bongo, papa overse papa mpe. So osali kaka mama bongo, mama overse aoverse mpenza. Ntango mama verse bongo, omona te ke eh, boza na esengo. Eluki na intervention libolo te, eluki na intervention likata te, mais mama verse eh, boza na esengo mwa moke. Oyo nga la princesse d'or nayaki nango mpona lobela lelo eza kaka oyo eh. Nga alobi na nga kaka etika nde likambo ya video elakisa, etikali nde makambo na bino eh. So osali kaka papa bongo, yo moko omona papa oumela te overse papa mpe. So osali mama bongo, akokimo te, okanga monoko. Mobali na nga asalaka nga babien, asalaka nga basentiment. Donc nga alobi na nge nga la princesse d'or nalobi etikali kaka likambo ya video, bino nde bosala video. Mpo nga alobi ye nalobi makambo na nga oyo mokie nayaki nango mpo nalobela bino bafani nango bolela nga la princesse d'or. Oyo nayaki nango kaka mpo nalobela bino yango wana eh? Nasepelaka mingi na bandela yango maître fois, nasepelaka mingi nde bolinga kosabone, bosepelaka mingi kolanda ngai, bolandaka bavideo na ngai. Donc bopréférera vraiment ko otie mpena temps na yo olandaka la princesse d'or. Donc esalaka nga babien moko boye mpo bavi na bino wana nde yango esala nga la princesse d'or naza, yango epesa nga makambo. Donc s'abonner toujours. Yo moto olela nga la princesse d'or, kolinga korata te émission na moko te. So orate émission na moko, se korate makambo ebele, mpo nalobaka kaka makambo ya kitoko na baémission nyonso. Eza te ke so oyoki oyo nalobaki ya kitoko obi te natika na nayoka ya kitoko, okomaka kotala wana te. Mso oku nalobaki wana ezalaki nango kitoko, mais eleka oyo naloba lobi te, mpo makambo eza kaka, naza nde na makambo. Donc makambo eza kaka seke, landaka bavideo na nga mpona nde opesaka nde makambo.